S'abonner pour le bébé ne va pas s'abonner soit ndeko na yo monga oya pa na yo osomele téléphone soit donc s'abonner so ya bien mama mama dimisa ya bali do ya mama musala ebongaka bosala musala bozoseka donc awa deya namona deya bemission ya bien journal ya surtout bébé ndenga zawa mo bébé comme moteka bona moni nini patente na ki London News TV na ba fan tout Sénégal mako koto te awa kaka na ki London News TV s'abonner na bande ko tu bazana Europe Amérique Asie Océanie ki London News TV toza awa sport ya bien ba journal ya bien ba théâtre ya bien ba gag ya bien de nyonso koloba o solo ya moko nyonso bakodia menyesu na kati London News TV ba comédien Yabo s'abonner te ngapenda kusafona naozela kutu te naozela te kasi koyo s'abonner ale tozonga musala King London News TV et salamina ba vrai congolais eza na bonzambe bosabone bana Congo bana mboka bosabone massivement ouais balobi bosabone massivement na King London News TV. King London News TV eza chaîne oyo eye na ba news ya bien eza chaîne oyo eye na makambo ya bien je crois ba chaîne bana belé mais cette fois-ci chaîne oyo vraiment ezo convaincre bana nyonso mokili mobimba eza King London News TV nga artiste na bino musicien chrétien Gilin Bembo vraiment na ebisi bino bandeko nga bayembi ezala biso koto na religieux ezala bandeko abeta musique mondaine balobi to s'abonner massivement chaîne ezana ba programme belé ya bien vraiment peut-être boluka botu nga ba chaîne ya banani papi photo tulomba maman Pélagie Kosi Mabidi bangonde basa ba patron ya King London News TV alors mokili mobimba bandeko bolinga frère bembo bozana Europe bozana Bangola boza partout na ba Brazzaville par-ci par-là bosabonner bosomba ba savon bosabonner nzoto mobimba po chaîne oyo za chaîne moko e okota réveil na mabota bisika msu oyo maladie zalaki makambe belé zaki mabe mais je crois à travers chaîne oyo bozo ba prédication ba révérend pasteur ba koleka ba apôtre ba koleka ba évangéliste ba to ba sambela kanzambe bon nous recevons ba prière et koleka donc et là on a besoin au tala na kata chaîne King London News TV okozo yango donc mwana mboka mwana poto vraiment bozala connecté na King London News TV inchallah. Continue na biso
Kinshasa. Donc na sing tous les fans yankela yangani bandeko nyonso balingaka théâtre, balingaka musique, balingaka journal, chaîne ya moko pe balingaka sport. Politique, chaîne ya moko Kin London News TV. S'abonner kuna penda komona biloko ya bien. Surtout ba jeu de Tintin. Oh bana balinga batala film donc chaîne et pesa bana mayele éducation. To baye ko la langue nationale. Et ça toujours na Kin London News TV. S'abonner bandeko ko bazana Europe, Amérique, Asie, Océanie, Afrique, tout le monde. S'abonner Kin London News TV. Ya donc ya mama Pélagie Nkos mutema ya papa papi photo. Donc bangona ba chaîne ba sali boypo total ya ba chaîne ya bato pour ba chaîne mingi comme bêtise. S'abonner na chaîne openda aux leçons tout ça. Chaîne à comment, chaîne à moko, s'abonner. Ngade sina sabuni tikali yo. Na yekuna. Mwetenkela ngani nkela elela. S'abonner. Bana Kini, bana Brazza, bana Angola, bana Porto, bana Mkinzi Mubimba. Tuye usabino seni za kaka moko. Kin London TV ya papi photo na mama Pélagie. Le savonnet, mutu nyonso savonnet. Beaucoup muna makambo ya bien ba théâtre, beaucoup muna mikinzi, beaucoup muna nyonso ba émission. Papa kitunga pe beaucoup muna na kati. Papa nyonso biso nyonso ba papa tukuya tukukuta na kuna. Papa papi aza kusila, mama Pélagie aza kusila. Ngamba kuna lubaki na bango ngamba ko parler naza parler na bango na parler na bango na mariage. Nasuki kaka wana ni yebise bino nous savonner. Bonjour ou bonsoir na bino nyonso bokozo occasion ya kolanda biso na mama oyo liboso to banda nini to koloba na mama oyo soki tokoki kozwa une minute de silence pona ko raisonner ko kanisa lisusu bandeko na biso nyonso ba bien aimé oyo nyonso toti ko bungisa na période oyo tokoki kozwa 30 secondes ya silence. Merci. Vraiment to pesibino lisusu merci dako yo kabiso pour le kumu na Nzambe. Et toutefois liboso to banda to bondela ka Nzambe po ya kamba biso na moma oyo biso nyonso comme ça to kangi misu na biso to bondela Nzambe. Seigneur Jésus to pesio lisusu merci to eko zongisa lokumu pekembo epai na yoyo mokonzi na biso mosungi na biso to bengi yo yaka o banda na biso o sukisa na biso na tango oyo kolo disposer biso mitemo na biso o tokoyoka o nini okolobela biso na moma oyo wana to bondeli na kombo na Yesu. Amen amen. To pesi bino mbote na kombo na Yesu ngai mama Pélagie ya solo to ebi ete na moma oyo biso nyonso tozali abattu to ebi ba news nini oyo ezokoleka na moma oyo. C'est vrai tozana ba décès penza ebele mususu pe to yebi pe mususu pe to yebite o tozoko yeba ezaka o tozoko vanda na bango to yebi bango mais ezapena ba misusu o pe to yebite mais to yebi ke bazalaka pe proche na biso so na ko tanga pe ba kombo ya bato to bungisi lokola papa Wawa ya East London to bungisi papa Novemba Coco Waya Do Levi, Maman Sylvie Luciela ya Camden, Papa Claude Ndombasi, et aussi un autre artiste, Gordon Massiala, to bungisi pe Mardo Champagne, to bungisa ki pe Maman Janine, la thérapeute, to bungisi pe Alain Kaka, to bungisi
Pasteur Chama Tukala, Papa Joseph Mabiala, professeur na ISTA, bana nyonso ya ISTA, soki bayebi pa professeur Mabiala, auti pe kotika biso, Mama Brigitte Anguma, Pasteur Steve Kindundu, Fils Lokombe Wechi, bango nyonso tu pe bauti kotika biso. Mais lisusu tolingi ko signaler que la média congolaise de la Grande-Bretagne, bango pe bauti ko bungisa lan ya frère na bango, Papa Flori Lukela, wazala qui décédé depuis ce lundi. Alors sur ce, tozo ko senga na bino, ceux qui beaucoup ko contacter ba personne o ngana ko tanga tout à l'heure pour na ko porter soutien à bino, que ce soit financier, moral, pour à partir de la bangonde soutien au Bogopesa et que comme son épouse Madame Mégé et si plutôt Pessi Pelitsu sous ma condoléance, nous sommes toujours ensemble. Alors na batuana toko kiko trouver ko benga ou bien ko informer ou bien ko pesa soutien à biso, surtout ça soutien à biso pour te supporter maman son épouse Madame Mégé, toko kiko benga Jimenez Setui Jojo photo, toko kiko benga Maître Yoma photo, toko kiko benga Pascal photo, Papi photo, Inter photo Bruce Kitoko, David photo, Samanton photo Bogart, Dodo Sarabati photo, Zizi photo, Rémi photo, Freddy photo, Cisco image, Akil image, Yannick image, Patty photo, Marlène image, Roger Jonani first class, Déclo photo, Filco photo, Nzouzi photo, José photo, Timo service photo, aussi Tokoko Yebisa sous notre frère Boni Tongo Moya Shot One TV. Bango nyonso batutokoki ko approcher bango, ko benga bango, ko pesa soutien na biso nyonso et ko komela madame na son épouse Madame Mégé, vraiment la famille de la média congolaise de la Grande-Bretagne, bazo zela ba soutien na bino penza et ko sala bango bala mingi bango ba basungaka biso nyonso na ba fête tozara na bango tozara na yango na ba occasion na biso nyonso en tout cas tozala la besoin ya média na biso congolaise vraiment Zambé na lola apambola biso nyonso pona ba soutien oyo toko apporter bango aussi na mama Sylvie o totako tanga déjà Camden bazo sala déjà fundraising toza la penza la motema malamu ya ko pesa lisungi na biso ya solo e ko sala penza malamu mingi mabota oyo nyonso oyo totangi tozangisa te Nzambe akopambola pe biso. Aussi, je vais informer à tous les étudiants de l'ISTA que vous avez perdu votre professeur, un beau professeur, intelligent professeur, papa de tout le monde, qui répond au nom de Joseph Mabiala Mavinga. Et si vous pouvez contacter la famille au canal de Madame Bibi Swami pour votre soutien au numéro 074 40 63 00 83. C'est le numéro de Madame Bibi Swami qui réside à Londres précisément. Si vous contactez la dame, vraiment votre soutien sera le bienvenu à la famille Mabiala à Kinshasa. Merci beaucoup pour votre soutien d'avance. Il y a solo bien aimé, normalement, Tozali déjà dans la 5e guerre mondiale. Pour la guerre, les gars, na oya sikoyo nde bato bakufi ezaka ndenge moko. Toza déjà na 5e guerre mondiale. Et si kapi bato bazo kuva vrac partout na monde. Donc wana ba bitumba oto so bunda
Toujours mon na monde moko invisible. Oh toujours mon na tête toka terme takufaki ndena otokolo tout à l'heure ndenge zo soka bande kopé ezo ebana te. Toujours na 5e guerre mondiale. Yango na biso lokola toujours ko bundana ba esprit. Oh toujours mon na te c'est que biso pe sengeli to kota na esprit. Poto kende ko bundisa esprit wana to tika la koza la charnel. Eza bitumba nzoto te. Mais eza bitumba ya molimo. To kota lisusu to skopa penza ba molimo pour kende ko bundisa monguna oyo atelemeli monde entier. Sambe na biso froma azali malamu mingi malgré bata oyo toujours lekisa difficile mais ye alobi atiki biso te pe akoki kotika biso mokolo mokote. C'est vrai tant tozala koleka tozo koleka te pour nous faire voir tozo koleka te pour la tinda na biso moko nga penza personnellement la lingaka venza ba vidéo ba caméra te mais quand je le fais eza po nzambe ndazo lo bato leka ngwana tozo koleka pour la lokumu na nzambe. C'est vrai la fois passée to le kanaki to loba qui était thème la biso to yaki nango ezalaki Jésus t'appelle. C'est vrai nzamba loba ki na biso était azali comme la biso tina ba prêche aloba ki na biso était tango ezalaki mabe to milengele to bima to tia sango malam potango ezalaki mabe azomona biso na ba prêche te njoka nde wapi ye o azan sambe o eza les maîtres de temps les maîtres de circonstances ayebaki nini o eza kokomela biso mais esengola oyo nyonso alamukaki esengola oyo nyonso atelemaki alalaki lisusu pongi te mpona nini na makambo oyo otali kokomela biso yango wana na mokolo na lelo lisusu nzambe aye koyebisa biso na teme na biso ya lelo tokozala penza mokuse tokoloba kaka oyo nzambe alobi. Thème de biso alelo ezali soyons des vrais adorateurs. La fois passée to yaki kolobela nzamba lobi toya lisusu epai na ye. Yango na moment oyo ali tolobela lisusu tozala ba vrais adorateurs. Sans plus tarder, ngala zokende kotanga na passage o wapi nzambe alingi kolobela biso. Alléluia, alléluia. Na tangi na Jean 4 verset 23 à 24. Natangi na kombo na Yesu. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Vous adorerez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient de Dieu. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. C'est vrai, Bible est sur le balabiso qui Zambe azotalisa biso lolenge nini biso tosengeli ko adorer toye na thème que tozala ba vrai adorateur ba adorateur o bazali vraiment ya solo o bazoko adorer Nzambe en esprit et en vérité. Biso nyonso toyebi tango oyo tozala moment ya confinement. C'est vrai bakangi l'église bakangi tokende so wapi tokende soki wapi te to vandi na bandako. C'est vrai vraiment tika to lo ba ete nzamba lobi bakangi ba église comme bâtiment oyo moto atongi mais bakangi église était corps du Christ. C'est vrai bakangi église bâtiment yango mo eto bimate mais église est corps du Christ bakoki kokanga yango pété bakokanga yango pété pe mutu pété kokanga yango pour église corps de Christ ezali yo ezalinga ezali biso bay otondimeli nzambe biso bay Saint-Esprit afin de kati na biso tozoko représenter nzambe biso wana nde tobengami église corps de Christ. C'est vrai tant bakangi ba bâtiment tu veux bien Jésus Christ a répondu femme oyo il y aurait un temps pe c'est commis
que yo kozana tango te oke na Jérusalem na montagne et kozala yo otikali na ndako ozoko bondela nzambe en esprit et en vérité eza tango yango pe oyo ekomeli biso tala moment oyo ya confinement Jésus-Christ asalobaki yango pe na tango la kala ke ekozala na moment moko okende lisusu te okobima tokende intercession okobima tokende na mayangani mais otikali na ndako est-ce que teko otikali na ndako na confinement yo ozosala nini osi olembi obe moment wana nde ezokotalisa sikoyo bato na nzambe na solo bato na oyo bandimelaki nzambe mpenza na vérité oyo bandimelaki nzambe bazotindika ye te yo ata oyo eglise bakotindika yo okota mabondeli bakotindika yo bajeni kutu osala ngo mokolo osala na jeni kutu oyebi lisusu te tala moment oyo nzambe ayebisi biso to zonga lisusu azolinga baye oyo bazokoadore ye en esprit et en vérité biso etant que corps de Christ nos églises comme bâtiment bakangi bâtiment mais bakangi te yo na ngai oyo tovandisami na molimo ensemble bakangi biso te ke ovandi na ndako balobi no kosambela te non nzambe alingi kozongisa biso tozonga nanu na nsima totala esika api tobebisi esika api tobebisi po tozonga lisusu na track po tozonga lisusu na bon chemin tobondela ye en esprit et en vérité bien aimé toyebi makambo nini ezokoleka toyebi bacomplot nini monde ezokosala mais soki biso etant que église corps de Christ église bâtiment te mais église corps de Christ tozali biso nyonso rempli ya Saint-Esprit tovandi na bakweko na biso ntango bango bazokocomplote bazosala baplan na bango biso mpe etant que église corps de Christ tovandi na bakwa na biso ah bien aimé tozokotinda bamisile tozokotinda yango est-ce que makambo bazocompléter contre monde ekozala mpenza na succès ekozala na succès mais ezosikokisama mpona nini mpo biso bana nzambe tosi tolalaki pongi toza lisusu na brèche te yango tozomona makambo nyonso monde ezosalama bazosala bacomplot na bango epuis bazokolonga mpona biso bana nzambe tosi tolali pongi esika mpenza balobaki tozala toza lisusu te toza lisusu te yango tozokomona makambo koleka ezokoleka boye tozokanisa nzambe alali azomona nde tokotobongisa babieneme nzambe azomona alobi nini azotala sikoyo les vrais adorateurs ye azolinga sikoyo bavrais adorateurs bavrais adorateurs bien aimé moment oyo ezongisa biso mpenza tokoma mpenza bato oyo otala amour premier amour na yo ntango tondimelaki nzambe tozongela nzambe mpenza toluka ye lisusu na bozindo ye aza na bato oyo bazochacha bamakelele te oyo bato mutu mosu amoni kaka zwi bible yine bien aimé okokoyeba makomi oyo mais okotanga mpe théologie okoyeba connaissance mais révélation eza Saint-Esprit azopesa yango révélation makomi eza Saint-Esprit azopesa yango epuis bible elobisi biso nini tozala presse te ya kozoka babible koteyaka parole de Dieu mpona mai oyo tozoteya eza yango nde kotelemela biso na jugement eza yango nde kotelemela biso mokolo na suka bien aimé tozongela nzela na biso ya nzambe tozongela bapremier amour na biso bible ezokoluka les vrais adorateurs oyo bakokende lisusu na Jérusalem te Jérusalem déjà bakangi montani mpo tokendaka mangengenge balobi bamutu takende bien aimé apeza na bato bakendaka na baparke bavandi bazosambela sikoyo moyo yo mpo okende yango ezali te ovandi na ndako estce na ndako balobi nokanga balobi mpo te obondela te non eza moment oyo nde fokota lisusu na bozindo kende koluka lisusu elongo na nzambe kende koyebisa nzambe nini oyo osengeli kosala kende koyebisa nzambe nini oyo osengeli kosala mpo na ntina na ye mpo nzambe na biso mpe aza mpe na babesoin na ye bondela epai na nzambe loba nzambe ngai nasala nini mpo na yo nzambe akoyebisa yo nzambe akoyebisa yo yosala boye mpo na nga zongisa boye mpo na ngai moko na moko amizongisa kati na ye
akende lisusu kati na ye azongisa lisusu amour kati na ye asala ete relation wana ekola lisusu makasi wana nzambe akobanda kosolola na yo. C'est vrai bien aimé, notre Dieu parle. Notre Dieu parle. Et notre Dieu voit aussi. Aza nzambe wa bongolite. Nzambe wa salaki na tango la kala. C'est le même Dieu qui agit aujourd'hui. Totika kokakola ensemble. Nzambe aza nzambe kotika la nzambe na position na ye. Aza nzambe kotika la nzambe na position na ye. Le Dieu de cieux et de la terre. Le Dieu wa salaki ke biso na yo tozala. Ba kufi bale biso toleki ba ona malamu te. Mais tango tozoko vivre, tango tozoko la mukalisu ba vivant, eza pona lokumu na nzambe. Eza pona tina na mawana ye. Eza pona tina na likambo moko boye. Eza pamba te. O azoko la musabiso. Azolinga tozonga. Esika pito baby saki. Bien aimé na moment oyo tala. To baby saki wapi? To zongeli nzela. To fongola ki porte wapi? To kangi yango. Bien aimé. Moment oyo nde ekembisa biso lisusu na kondima. Esunga biso su to tambula na crainte na nzambe. Na sainteté. To luka lisusu elongi na nzambe. Potangu tozoko bima. Oh tokokuta na yango. Ekitisa biso kondima te. Mais biso to yika lisusu piko pour le lokumu na nzambe. Bien aimé, nzamba lobi azoluka les vrais adorateurs. Et Jésus lobinini. L'heure vient à yanola ki moitso yo femme Jésus-Christ lui dit. L'heure vient, elle est déjà venue. Où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Bah lockdown de l'église. Église et bâtiment. Maintenant, église comme corps de Christ. Église comme corps de Christ. Et c'est toujours yango ezala en œuvre. Ezala na mouvement. Yango e punza punza. Yango e yemba yemba. Yango e adoré. Yango e tanga makomi. Et tato la combo d'ensemble. Bien aimé bakangi biso minokote. Babito kende na bâtiment te, mais to tikali na bandako, to sala kobondela. To tikali na bandako, to sala ko intercéder pour na bato. To tikali na bandako, to sala côté à bato. Ata na ba téléphone bien aimé. Ya solo nzamba zamala. Et loko moko tele ke la kanzambe. Moko ta yaka beti to la lobby esangai. Moko te. Ata ba bazo sala ba complot wana. So ki nzamba lobby finish pour na bango. Et bien aimé, bah kozali sous na tamo côté que bango balamuka pour le mettre de souffle de vie. Et ça dit Jésus-Christ. Jésus-Christ ozo pesa yonanga pe manaba mo. Ozo linga bisoto to la muka. Et ça na makasi na biso mon côté. Et puis bien aimé, bah o bazoko kufa wana bien aimé. Bisoto leki bango na malamu te. To leki bango na malamu te. Tozo tika la pona mahona nzambe. Mais tu es toujours tika wana, tu yaki no club à pèlerin. Et puis tu kozonga tu fais sa rapport. Tu fanda ka awana sena mo ina ba visa bien aimé. Tu fanda ka na ba visa. Mokolo visa wana ko sila ya school sakofo. Yenda saku yo kampori sileska. Yonda si kankobosh. Ye kampari sakosh. Bien aimé mokolo visa na biche ke sila. Tu kozonga tu ke ne kopesa rapport. Bien aimé yo rapport ni yo kopesa. Misonga isuzu katina yo. Tozo fanda awana visa. Tango visa kosila. Rapport nini yo ke ne kopesa. Mokonzi. Papa wa tinda kiyo. Atindi on a salabi. Allez. Faites de toutes les nations mes disciples. Yo yako salanini. Ozo salanini na sena moi oyo. Ozo salanini wana baninga wazo kokufa. Yozo lamuko ozo sepela. Musutu ba lamuka azo mizo misate kati na ipona nini ngana zo lamuka baninga wazo kufa. Basala qui peut m'abêter. Mais ozo qui ne pona nini bien aimé. Mais ozo rotika toujours fan de la visa. Tango visa zo kosila. Bien aimé to kozonga. To kozonga to que ne kopesa rapport. C'est vrai. Mais on a la nature, ils êtes pour enseigner bisoté. La nature ne vous enseigne-t-elle pas? Tu es bien, tu vas faire la visa dans la boca, partout dans le monde. Tu vas faire la visa, on a boca, tu as visa dans le silaka, on s'arcanine, on fait la boca,
Il faut zonga na mboka na yo pour vanda wana na visa bien aimé. Soki balingi ba stand visa na yo, ba prolonger visa na yo, il faut cotiser la bango ba papier. Ozo singa nini esengeli bango ko prolonger visa oyo vandeli. Visa on attend bako prolonger yango, bako tala nini oyo ko kotisa, oyo ko impressionner pe bango pour ba prolonger visa na yo. Mais soki bomo batali ke yo lingo prolonger visa, mais au côté c'est le rapport moko kutute, évidence moko kutute, o bango bako ko cotiser la yo, ba prolonger le yo visa, bien aimé, o ko songa. Yango tozomona baninga mususu bazo kufa tozo yebate. Point d'interrogation ndenge batu nyonso oyo bazo kokufa. Ndenge Bible lobi na likambo nyonso tozo ngisaka lokumu epai na Nzambe. Toroki ko yebisa Nzambe te osali boye te pona nini ozongisi boye te pona nini, mais notre Dieu parle. Nzambe alobaka toyoka bien aimé. Toyaki le fois passé. Nzambe alobaki toya. Et c'est là qu'après ça tu as comme un mouvement oyé. Mais yo soko la muka kite soko zala ki la brèche te bako yiba yo bako yiba moto na yo oyo pe okoyeba te tala sikoyo Nzambe lobi ba lockdown l'église comme bâtiment o bâtiment sali mais ba lockdown molimo te o eza kati na yo ba lockdown te monoko na yo ke ko sambela te ko teya te ko lelisa moto te. Oh, Nzamba pambola ba nyonso bazana ko na bazana bandako mais bazana ko bondela bazana ko intercéder bazana ko vendre na ba famille bango bazana ko bondela. Nzambe na lola akanise la bino bien aimé ba lockdown l'église bâtiment mais yo ba lockdown unité ba lock Saint-Esprit dans unité o ezo fanda katikati na yo esengeli epunza esengeli esala. Et ça la misala bien aimé soki osoko sala yango te misonga lisusu kati na yo oyo eza tango ya yo kozonga po Bible lobi nini Jésus lobi na tango wana eza moment oyo yo zoke l'église te yo tanga la Bible soki ka oke l'église obondelaka kaka soki oke église donc nde ba lockdown l'église bâtiment yo molimo déjà c'est kufi yo molimo c'est kufi osoko sambela te kotanga la Bible ozotanga kutu te bon ko gêner. Adorateur, on le Père, le seul là qui adore le Père en esprit et en vérité, bien aimé. Toyaki na visa. Dans vous visez ceci là, au côté si rapport mon gars qui ton côté. Évidence ya qui ton côté, on va prolonger les visa. Bien aimé, ma raison son amboka. On kozonga okende kopesa rapport. Ezandele moko na Nzambe na biso. Toyaki kovanda na ba visa. Tango visa aussi là, to kozonga tokende kopesa ye rapport. Soki atali ke mwana nanga oya yaki visa mais musala zo kosala eza malamu tikana na prolonger mikolo na ye na sena moi. Po amoni ke govanda na yo kuna na sena moi Nzambe pe azo ko bénéficier na yango. Okokotisa ye ba bienfait oyo zosala ba bienfait oyo zosala ozokende kotea ozokende kosakola sango bala ozosala mabe ozokima penza o balobi mabe mutalokolo likambo ozokoboya yango bien aimé Nzambe akotala mwana na ngai oyo sikana prolonger ni mikolo sikana prolonger visa pour la tina na ye pas de sala makambo ezo sepelisa ngai azo sala makambo te ezo mema batu na libungi na azo sala makambo oyo ezo sepelisa ngai ezo kotondisa batu na royaume des cieux bien aimé. Toyaki na visa kobosa na kalikambo wana te toyaki ba pèlerin tokozonga topesa rapport tokozonga bien aimé kolanda loyenge mokili ote mokili na makambo nango mokili na biloko nango mokili na bikoseli nango ekoleka mais seul la parole de Dieu ne passera jamais ekoleka mokolo mokoti bien aimé. Toyaki visa toyaki na visa tozovanda na ba visa bien aimé tango yango ekosila yo kozonga kopesa rapport nini yo salaki na sena moi nini okende koyebisa Nzambe okoyebisa Nzambe nini yo zalaki kaka na milangwa ozalaki na kindumba na kotonga na kindoki na kosala ba magie rapport nini yo kopesa Nzambe bien aimé tala moment oyo to misongisa
pour y aller talingi ba vrai adorateur. Ba o bazo kolukaye en esprit et en vérité, bien-aimé. Tomi zonga mama oyo. Pourtant tozo ko bima lo da on est nango. Et ko sila pon Nzambe na la lobi e mo lisusu te. Alobi ba soso ezoko koma. Moye que vous avez déjà na souka. Na temps ils ont déjà na souka. Mais soki alinga bo momokila ko mango mututa ko tindai. Mututa ko tinda Nzambe bo momokili obezongisa boy. Yone que ça la volonté na ye. Loko na ye moko lobi to tellement to lengela to milengela to senjela. Potangu yako ya mututa ko ye. Mais bilembo na yango déjà to sito moni yango et j'ai sur terrain. Le vrai adorateur que le Père cherche. Le seul qui l'adore en esprit et en vérité. Et puis Nzambe na biso azoko luka baye wapi. Oyo bako sala désir na ye olobi. Moisson nana kokende côté. Ba moisson ezali wana. Peu d'ouvriers. Mutu nyonso azopesa Dieu cherche les ouvriers, ceux-là qui l'adorent en esprit et en vérité. Azoko lukate yo tele mako kilelo babengi ok église lobe okene note gêné au kosi batozo gêné na yote balabino tika kindumba yosoko bana kindumba non bien aimé. Il y a lobi azoluka ceux-là qui l'adorent en esprit et en vérité. L'air est déjà comme bien-aimé. C'est vrai, tu as la connaissance. Nous sommes commandés là, on a Genèse et Apocalypse. Tu as la connaissance biblique. Est-ce que tu as la révélation? Tu as la révélation d'Ango? Tu peux me tout la kate. Moi, je suis à 8 ans. Je suis décortiquer parole. À quelle heure qui théologie? À quelle heure école biblique? À quelle heure qui est en côté? Le Père cherche ceux-là qui l'adorent en esprit et en vérité. Et ces moments-ci, dès que tu yeba, tu mona les vrais adorateurs. Yo moko bien aimé, na quoi na yo, kona na boningate, na quoi oyo zali, na ndako na confinement, oyo zali, oyo moko mitala. Aux adorateurs, ceux-là que Dieu cherche. Ou bien, yota moyaka, o tika kama kelo leki. Bien aimé, moko amita. Jésus-Christ, ça l'obéla qui confinement. Tant que l'obéla qui la femme. L'air vient, elle est déjà venue. Qu'elle est sous la montagne. Qu'elle est Jérusalem. Mais, oko, bako lukayo bon de la esprit en vérité. Et puis, ce qui total na Matthieu 6:6. Balobi na bisoni. Na Matthieu 6:6. Ce qui totangi. Na zotanga na lombango nyoso. Po tozoya koloba penza kaka o nzamba alobi. Tozoloba kaka o nzambe na biso alobi. Alléluia, alléluia, alléluia. Na Matthieu 6:6 Bible ebisi biso boy. Mais quand tu pries, entre dans ton chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le secret te les rendra. Les vrais adorateurs, tozonga. Ce qu'on a mati ba biso sonini, ba to pesa biso lo lenge to koke ko mizo ni sa ko kota ko bondela. Ba bi tango to zo bondela. Ba lo bi entre. Tu ebete so to tali penda bien, ba ko so penda o bogozo toute une journée ya ko lobela ka avec ses eaux. Mais nga zo kende kaka na lombango pona kopesa kaka image ya nini o nzamba lingaki biso to sala na moment oyo o ya confinement o biso to sali ba misusu bazoye bate moment ya mweza nini ozo tala ka to ka ba news to zoye bate yo molimo na yo senga nini nzamba zo senga yo o sala nini bien aimé tu es bien te so to tali passage oyo ba bi quand tu pries entre dans ta chambre ferme entre dans ta chambre. Ferme la porte et puis balabi liboso entre. Si on continue si mais au kangi, si on sali nini au bondeli.
tozoyo batendenge nini tozobondela nzambe oyo nzambe azoyoka te tozobondela nzambe makambo na ngana tozosimba te boyeboye ngakutu mosusu mpe na kosambela te ndenge eza na ndeko moko boye aza ndenge ye azalaki mama na ye azalaki motei makasi ape abala kosala mpena badelivrance oyo moko ezalaki ya kokamwisa bato mais mokolo mama na ye soki cancer mama na ye akufaki bien aimé soki moma wana mama ya ndeko oyo visa na esilaki nzambe abe fo azonga akende kopesa rapport voulu ou pas bien aimé soki ntango na ye ekoki okooblige nzambe tasala oyo olingi nzambe akosala oyo alingi mama ya ndeko wana asalaki nde akufaki alors mwana na ye atikalaki akomaki koselama te mama nanga abikisaka bato asalaka boye ndenge nini mama nanga yaye akufi ndeko wana abandaki kosambela lisusu te aza kosambela lisusu te azongelaki na ye mabe ti après 40 ans nsima aya kososola aya kosonga lisusu na makolo na nzambe andimeli lisusu nzambe asongi sikoyo na droit chemin bien aimé toyeba lolenge nini nzambe alingi tozala nyonso ekoleka bien aimé mais parole de Dieu, la parole vivante, la parole qui guérit, la parole qui délivre et qu'on est kaka mokolo moko te. Le vrais adorateurs que le Père cherche, et c'est ceux-là qu'il adore en esprit et en vérité. Alors quand nous prions, alors entre. Est-ce que vous comptez? Non, tu le vas tout à l'heure. Surtout le béton de la verset oh Matthieu 6. Bien aimé ton gros la journée. Toujours le bélango kaka. Mais nous avons les calicolo pour la tali sakaka. Oh nini nzamba lobi. Balobi entre. Ferme ta porte et prie. Bien aimé. Est-ce que vous savez la makambo version lobi? Vous savez la makambo bible lobi? Est-ce que vous contact? Obi oya kaka bonde no likolo. Yo moko zo mona ko zo bonde là, mais yo moko zo yeba ko za likolo. Okotaka te? Soko ningo bonde to bizindi saka. To koti penza. Obosali biloko nyonso eleki. Ata tozwisanga mabe. Tozundeka kufi. Biala ngana lingaka kufi. Ndeti marraine na biso. Mama Sylvain ototika biso. Todie bi bando na biso nyonso papa Flori. Tozo akosambela te non bien aimé. Tozo courage. Tokota lisusu. Tokota. Tolongola baba pension na biloko nyonso zo lekela ka biso mikolo oyo. Tolongola ngo penda na ba pension na biso. Tokota. Bosana banza. Bosana osana kiboy. Bosana ndeko moko sala ki boy. Bosana na kufeli boy. Bien aimé, tokota. Bosana makambo nyonso tu. Tango tokokota. Balabi nini? Ferme. Est-ce que yo kanga? Okanga ba porte. Yo kanga ba porte. Porte ya ko soa no so kanga kiango. Ne to vandi na confinement. Est-ce que yo so kangi ne balobi entre dans ta chambre. Oh ba benga ngo lieu secret. Ferme la porte et prie. Bien aimé, est-ce que ce salaire? Ah au côté de la bito bosani makamunyo sote zo lekela kabiso ba pasi ba piaka tout to bosana. A souffrance yo tozana ngo. Bien aimé so ngo sambela. Bosana na makambo na nyoso tu. Mizongisa yo mona kaka yo ozana nzam. Ba bito kota na chambre. Chambre ezali lié moko secret. Lié secret. Ba lobite ke vous allez dans salon, la cuisine, ou bien la libanda, toni. Chambre, on va le dire, entre dans ta chambre, ça lié secret. Ton maison, ça kati na biso. Et ça n'est pas moment ou pas. Eh bien aimé. Pour te mettre dans la chambre, au courant de yo, bilambe zate, au courant de sonité. Pour vous aller kati na chambre. Et ça n'est pas moment bito kota. C'est-à-dire dans mon kota. Ozo ko fongolela nzambe makambo na yo nyonso. Oko bombela ye eloko moko te. Nidité oya yo. Tout sauf rien. Oko ebisa nzambe wapi na chambre. Ozo fongolela nzambe motema. Fongolela nzambe motema. Bien aimé,
soko lingotika la bolumbu na chambre et ça le côté poza yo oza na chambre na yo na mobali na yo mais okotika la bolumbu te na salon soit na cuisine soit na libanda soit na parc soit ki wa yango zo sala ka pasi atala moment où il y a confinement mais bozumo na bato bazotika ka ba bolumbu à la portée de tout le monde. Est-ce que bato baza bato tout baza ba esprit oh bazo ba quitter déjà bazo sillonner oh tout ça quand bango bato mais baza bato te bien aimé bolumbu nilité na yo eze loko soni oh moto ta ko komona entre dans ta chambre na chambre kuna o bible lobi eza osika to mi panzanaka to mi fongoli to zo nzambe tout sauf rien pour yende ayebi biso to fongoli nzambe tout tant to fongoli les nyos to balisco ko kanga porte ya kotonga ya koswana ya koloka ko fongoli na diable te porte akoda kanga pende ba porte wana nyos tout au salaki mabotiki au salaki mabotiki comportement na yo na église ezalaka bien te mais au moins na bato na église bakodongolaka na église moto mosusu atakota na église abandi banda kotala ye banda na se ti likolo ale atali su moninga yango ye bilamba lati mpenza soyenga kutwa soyenga nde nalati yango ndenge kesimba mais ye na nzoto na ye ezosimba te bien aimé. Tout ça, c'est sur la porte où ils sont tous fongola. Habite au camp. Ferme. Quand la porte où on est surtout. Tout le surtout au yébike. On se fongola qui a péché. Kangango. Tango kangango, c'est-à-dire au bongisi nyonso. Tango na sko bondi là. Tout à ce nzamba kuyo kayoti. Tango na bondi là bien aimé. Au bon de la canal likolo il y a autant de problèmes ils ont des cas nous sommes pas sur la sayote bien aimé notre Dieu parle notre Dieu des Bible invoque moi je te répondrai je te montrerai toutes choses cachées que tu ne connais pas dans Jérémie 33 alors le bini la soko bien ta porte bien aimé tous on n'est pas ensemble tozongela nzambe na biso azoluka biso tokobondela en esprit et en vérité bato bakotia tila bamakelele te po mutu nyonso bien aimé abato biso nyonso tokomi kosambela mais est-ce que toza ba vrai adorateur toza ba vrai adorateur tomitala esika wana tomizongisa tokota toferme ba porte pe tobondela. J'ai listé carrément quelques points. Tokota. Na chambre, na lieu secret. Oska toko pongola. Atali kam oyo, oyebisa kabatute. Mais nzambe fo lo bayango. Liso moko bosala, oyebisa kabatute. Nzambe fo lo bayango. Fongola bien aimé. Mi pasola. Yango to monaka, batu nsusu azo sambela, ami pasoli na ye. Bino mo yeba tazo mi pasola pona nini? Boye bate muto azo prier boye pona nini muto azo sambela ka boye pona nini mais muto ana kaka ya yebi nanza yebi relation nini bazana ngo yina nza bien aimé to jijakate mais bible obi azo luka ba vrai adorateur vrais adorateurs to tikela nzambe makelele alors azo luka ba vrai adorateur o atako bakangi église et bâtiment mais batolo basa toujours na brèche bazoko bondela tangu nzambe azoya kotala azomona biso na brèche tozoko bondela tozotia sango malamu tozoko bima bien aimé biso tozalaki kobima ata na moment ya confinement tozalaki kokende kopesa secours na baye wana oyo bazoko nini secours tozoko bima mais nzambe na bolingo na ye azosipa biso na makila na ye tozosala bongo pour la parole de Dieu. Soka la Bible visa na biso ekoki et si les tozonga tokozonga bien aimé donc ne couper ces rapports yani oh biso tout ça là qui na sena mo mais soka la Bible biso abaki c'est la biso à stand oh bien aimé à prolonger biso visa na biso bien aimé à prolonger ngo pour toujours pour sa gloire bien aimé to milengela alobi
azoluka baadorateur wana baadorateur wana oyo bakotielatina bato makelele te bato misusu na momako afandeli kaka ye nzambe alobi boye nzambe ozoloba na baparole ozotanga bible bien aimé ozobate baloba wana ozosimba yango moteke etelemela yo bape tozala presse te ya kote ya parole de Dieu yango ekotelemela biso na moko na suka yango ekotelemela biso bien aimé yango ekotelemela biso ceux-là les vrais adorateurs que Dieu cherche ceux-là qui adorent en esprit et en vérité mais yo moto na nzambe mobimba ko adorer nzambe oyebi kutu te ayebi kutu te surtout que la mokanda na proverbe to balobi nini adorons l'Éternel Dieu avec tous nos biens et nos revenus mais yo so balobi mama opesa yo kutu yo gotala kutu olinga kutu ti balobi lango ba bien na yo ezala kaka ya yo mais Bible lobi ni toi adorer pas avec nos biens tala ba vrai adorateur que Dieu cherche biloko oyo yo ezalaka ya yo mon côté tant nzambe azopambola yo tu es béni pour être la bénédiction des autres tu es béni afin que ton entourage soit aussi béni à partir de ce que Dieu te donne mais yo non soko pambola mais ezalaka ya yo ezalaka ya yo bato kusuku batala yo te ata famille na yo moko kuta ata babengi na fone kuta moko zwaka te adorons notre Dieu avec nos biens et les prémices de nos revenus c'est la parole de Dieu qui le dit dans le proverbe ozana eloko pesa eza façon mosusu ya koadore nzambe kabona na bato biloko oyo ozali nango bato ka oyo oyebi te ata oyo oyebi bato ka oyo oyebi te oyebi bango te ntango Saint-Esprit ozoloba na opesa ifo pesa ntango Saint-Esprit obi kopesa te kopesa pe te mpo babisu bapesa mpe misolo bango na bato bakanga bango mais ntango Saint-Esprit ozopesa ato banopesa bien aimé pesa eza façon mosusu ya koadore nzambe eza façon mosusu nzambe akotala na baexamen na prolonge mikolo na se na moi bien aimé est-ce que visa na yo nikosila to te nzambe akoprolonge visa na yo to te nzambe akomama na moma oyo ya confinement mpo bato mingi bazozonga mais yo ozozonga te bien aimé c'est que esili na okaa mpo na yo okoki kozonga te ozomitala te mais mosu azoregrete na ye kaka sino bamama na ninga ozala yango na natongisaki mais nzambe aza malamu bien aimé combien de masumu bato balingi komema na moma oyo mosu azalaki na rendez-vous akende kotala mobali aza mwasi ya ndako femme mariée mais aza na bacopain na France na Belgique na Manchester soki mais femme mariée aza na rendez-vous na bamibali bacopain kutu koloba te mususu basalaki bacope bakende koscroke mususu bakende kobeta bakula mais na moment oyo omoni teke nzambe asungi mo péché eza te sikoyo moko somituna te mais yo ndo ozoregrete alors oyoka mawa na molimo na yo olingaki kosumuka nzambe asungi osumuka te mais yo ozoregrete na yo fale balongola makambo ya konfinima na bango kopo nasalaki en tout cas non bien aimé mpo na nini ozososola te mpo na nini ozomizongisa te kati na yo moto akosa yo te bien aimé tout passera tout sauf rien passera ntango tokozonga vise sili tozongi bien aimé oki na pèlerinage kobetaka tolo te ngai okozonga opesa rapport olinga tokozonga olinga tokozonga okopesa rapport abalobi tozala bavrais adorateur oyo bazo adore nzambe na esprit na vérité oyo kaka te bakendaka baeglise mpo babatima bakangi mokonzi mpe kaya bakangi mpe batima yo bandosambela te yango na ntango oyo tozozonga na baeglise ntango bazoteya basenema ezalaka ebele mpo ntango bato bazokomprendre te bakomi oyo ezozalela bango mpasi ezozalela bato na eglise mpasi bazonga kati na bango comme na moma oyo bamikitisa lisusu bamisindisa lisusu bazomona ngo eza chose moko difficile à faire mpo na nini parole de Dieu enseignement baza na yango te baza na enseignement te ke bayebake oyo bakangi eza batima
mais ngai église comme corps de Christ bakoki kokanga ngai te il faut nasala oyo nyonso nasalaka nakoteya bato na faute nakobondela mpona bato nakosala nyonso nakokota na dimension nakogene est ce que yo banda le premier ti le 30 obe lundi ti samedi tout dimanche est ce que opesaka nzambe ata jour moko ya kogene opesaka mo mpa nzambe manque d'enseignement biblique manque d'enseignement tozonga toluka mingi totangaka makomi ata na moma oyo sozoka kotanga te tanga makomi tu lui entre dans ta chambre dans les lieux secrets je peux makomi tangaka bien aimé mi fongole pa ya nzambe nzambe likambo na kokaka te na kosala nini nzambe na biso ko yanola yo et puis ko okotika la ngui okotika la femme moko ya oisana ya alembaka te mobali moko alembaka te que ce soit tribulation ndenge nini bien aimé okotelema okotelema bien aimé pa nini makomi oza na yango makomi oza na connaissance voilà et puis révélation et ça plus importante nzambe na biso asamala asalaka likambo moko te yaka elekelaka bato non notre Dieu parle notre Dieu parle bien aimé peut-être nzambe oyo ozalaka na ye alobaka te alakisaka pe te mais nzambe nga nasambelaka alobaka pe alakisaka omona moto mosusu aye koatake yo aye koluka yo na nzela molili yazokanisa yo omonaki ye te mais yo nzambe deja alakisaki yo ye alakisaki yo ye mais okozoka foni to bandeko mais makambo ya kosala nzambe alakisaki ngai yo okoki kosala yango te mpo nzambe apermettre te mais yo omonaki deja ye notre Dieu parle et notre Dieu eloko moko te elembisaka ye biso tobetaka tolo na nzambe wana mpo toyebi lolenge asalaka bien aimé nzambe abongoli te bakangi église bâtiment mais bakangi église corps du Christ te esika nzambe alobi azokoluka les vrais adorateurs c'est là on va se demander un esprit en vérité nous comment on vend vers 2 heures comme ça nzambe ala musi mosali na nzambe maman na ngai zola esika bazali atindi biso to sala mission moko vers 2 heures du matin bien aimé faut ça la kamutu na nzambe pour to sa er wana pe olamuka ezala ki mission biso to yeba kité tamba ya musi kuna mbala moko benga na ba 2 heures fond mbala moko na zui pour biso etaki ta charité to lamuka ka so bengi biso à n'importe quelle heure to ko lamuka alors to lamuka ki nzone nzambe za ina mission wali ki biso ko sala moment na vers 2 heures du matin si tant to sala ki yango to zo ebate to zo sala ka onza bazo ba to sala ndena suka ko ebisa biso ke ala musa ki biso po moto moko boye alors ki ça qui est passe fala ki to sala likambo wana oyo nzambe loba ki to sala bien aimé to zalaka prêt à tout moment to zalaka prêt ndenge bible lobi to senzela akoya moto akoyeba te akoya lolenge na ya lingi akoya soki yo pe visa na ye mikomeli okei kaka soki balobi baprolongele yo yango baprolonge soki alobi enlèvement esalamela yo sikoyo ekesalama moto te akoki kochange nzambe kosala likambo oyo alingi yazali souverain atikali likolo akotikala kaka likolo na nyonso akotikala likolo moto moko takokitisa nzambe bien aimé topamboli nzambe topamboli ozwaki occasion ya kolanda biso na ntongo na lelo nzambe na lola apambola yo apesa lisusu makasi esika pi force ezalaki lisusu te azongisa o lisusu na brèche azongisa o lisusu ntango azokonte parmi ceux-là qu'il adore en esprit en vérité pas compter au pe lokola bien aimé nzambe akosepela yeba ete oyaki na visa est-ce que na visa tozovanda na yango toza ba vrai adorateur ou bien tozolanda mai nyonso o mokili ezotinda biso il faut totalisa ke toza bana na nzambe identité na biso tobosa na yango te okela groupe moko boye bazoko kitisa komo na nzambe yo etanke enfant de Dieu baptisé d'eau et de Saint-Esprit ozotombola kombo na nzambe tala likambo nzambe alingi kolanda bandeko mosusu te bamosusu baye wana ndenge nalobi tout à l'heure moment oyo bato fo bamizonga mais eza na bato baosala bosoto ti sikoyo sikoyo moto abongo oyo kolanda ye ti sikoyo toosala bosoto ti moto abongo bende ozolande ntango okende na jugement esike ozala na ye
ozana yete bien aimé ezala yo moko na nzambe talisa isko bovandi oh mais c'est papi telema wana mwana ngai papi siko visa na yo esili na prolongeaki pesanga siko ba rapport oyo salaki obandi kotalisa nzambe mpo mai oyo ekelanda biso na visa tozoki eza makambo tozosala na se na moi so osalaki malamu yango ekolanda yo malamu nyonso ezolanda so osalaki mpe mabe yango mpe ekelanda yo bien aimé tosala malamu c'est vrai nzela na nzambe eza na banzube mais tokoba toujours nzambe azala na biso nzambe asunga biso na temps difficile na temps ya passe ya kolela mais yazala toujours na biso atika biso te kino ya kozonga akuta biso toujours dans la foi po ete tozala na ye elongo na moko na suka po deuxième vie mpe eselaka biso oyo toeleka nyonso ekoleka mais Jérusalem asika oyo ezosela biso tomeka kozanga yango te bien aimé tomizongisa lisusu malamu soki tozalaki bavrai adorateur te tokoma bavrai adorateur tosepelisa mokili te kasi tosepelisa nzambe église bakangi me bakangi yo corps du Christ te mpo okobana kosambela topesi bisusu merci na kozwa temps ya koyoka oyo nini nzambe alobeli biso nyonso tu nga mpe naza na kati biso nyonso nzambe alobeli biso tozonga soki tozalaki mosika na nzambe bref so tokimaki yango tozonga so ozali mosika tozonga epuis totali ndenge nini nzambe alobi ndenge nini tokoki kobondela mpo kozala toujours bavrais adorateur tokumisi nzambe topesi bino lisusu merci na kombo na yesu biso mpenza tozali bato ya People Trust tozokosala kaka mpona lokumu na nzambe epuis bokende kosabone mingi na chaîne Kalen TV Kilondo News TV manager nango ezali papi photo oyo bolingaka mingi ndeko na bino ya media ndeko moko azalaka mpenza simple azalaka bolingo mingi koleka bino moko boyebi nakoki kutu kopesa explication te bokende kosabone ekozala malamu mingi mpona lokumu na nzambe soki olingo benga biso People Trust benga biso na 074 047 075 et puis 29 benga biso na tango nyonso olingi na prière counseling tokosala yango mpona lokumu na nzambe nzambe apambola bino nyonso bolingaka biso boyebi People Trust à travers le monde nzambe na lola apambola bino botika biso pete na mabondeli na bino mpo mosala tozosala ezali mpenza makasi mingi mais soki tozokosala eza mpona lokumu na nzambe mpo soki tosali yango te na suka toyebi te rapport nini oyo tokopesa tokumisi nzambe mingi nzambe apambola biso nyonso epuis tobosana kotika te Congo na maboko na nzambe toyebi toujours tolobaki Congo ezoreconnaître moment moko ya douleur d'affrontement nyonso tozokoleka nzambe azomona lali pongi te bible eyebisi biso notre dernier sommeil nini dor aza wana 24 hours azotala atiki Congo te tokoba toujours na mabondeli oyo ya kosala na tango na ye. Je me souviens mon papa Titi akendaki nzamba ayebisaki biso toloba qui peut sauver le Congo na batango wana na yebite soki tozalaka toyokaki nzambe na tango wana tango papa Etienne Tshisekedi akufaki tango lobaki toloba qui peut sauver le Congo ke totia elika na moto te kaka na nzambe ndako yeba nani oya ko placer afin que Congo et jouir ba moment na kitoko oyo nzamba kana pona tsena na Congo mais lokola biso makanisi na biso pa batu yango bénédiction ezoko umela bien aimé totika Congo na maboko na nzambe tobosana ka yango ata mokete et puis pe ba famille na biso nyoso kuna na Congo malgré moment oyo ya pasi mais nzambe akoba toujours na kobatela ndenga batelaka bango pona lokumu na nzambe topesi bino merci et puis topesi lisusu batu na ngola kuna mbote bolemba te bosalela nzambe nzambe ako pambola bino ako raisonner bino nga kutu te ako raisonner bino ezali ye moko nzambe
ngai na peti kaka likanisi ngai na bwaka oyo akosala sali oyo akosala te atiki me moto akopambola bino ezali nzambe soki ozwaki bolembu telema ndeko kota lisusu na champ zonga lisusu babenga yo bakonte yo parmi les vrais adorateurs de même na bato na Kinshasa des princesses bokoba toujours na oyo bozosala nzambe akopambola bino bokoba na okende kotalaka bato na bopito nzambe akotika bino te kopesa bato de quoi à manger nzambe akotika biso te et puis biso batapi petros na Angleterre toujours tolamuka totambola toujours comme bomesoni tobosana te dernier coup de sifflet yenda kobeta yango bakonte biso parmi les vrais adorateurs o bako adorer na tango na passe to na tango na bisengo nzambe na lola penza apambola bino wana tokomi na suka et puis topesi lisusu notre manager na biso oyo ya chaîne na Kalene TV mbote topesi ye lisusu merci mingi papi photo tulomba waza ko coordonner makambo nyonso ya chaîne oyo nzambe apambola ye akobala ko batela ye ko bundela ye bitumbeko ya butumo nzambe azala molongisi na ye comme Bible lobi ils vous feront la guerre mais ils ne vous vaincront jamais nzambe penza a sala pona tina na ye to pamboli nzambe yango tokeko silisa na biso et puis nzambe pambola ba église nyonso à travers le monde ozoko bondela nzambe na bosolo pe katikati na molimo na pamboli bino nyonso tu na pamboli bapaster nyonso na lingaka bino mingi tokoba toujours na mosala pour la gloire de notre Seigneur nzamba kumbama wana tokutani lisusu mbala na sima soki nzamba lobi toya koloba tokobankete pour sa gloire tozaka bana mitinda na ye yango tozotosa nzamba pambola lisusu tokutani na mbala na sima soki visa na biso eza toujours na valeur tokutana lisusu na pesi mino merci na kombo na Yesu bye bye.